Bote na bino nyonso balandi oyo bolandaka biso toujours donc balosako ebelo balobaka ingeta oyo eloba mama Béatrice la obukasa lelo toyambeli lisusu bino mosali na Nzambe mama prophétesse Emma alobi alembi na ye kofana na ndako mama alobi alembi kofana na ndako alobi lelo eza Pâques donc alobi moi afana na ndako eza te na Pâques oyo asangisaki bana na Nzambe donc toyoka mama prophétesse Emma. Bonjour maman. Bonjour. Mama lelo toye na ndako tomoni donc poni bafanzia donc eza fête ya Pâques to fête en ndako kwa pembe to moi ya moi ba saint de César et mo le mana ndako wana eza ko zo funda na lita zo ba ke tala ya to cité ya ngazo sala obino kozala ka bongo te mama to ebike ba pekisi ba église mais ba pasteur ebele ba komi ko sala moi prière na kati ndako donc pona toujours hein donc ba na Nzambe ba oyo bazate ton ba otala na ba image donc bazala toujours hein balendisa na bondeli pona koloba ke bazosala na ndako na ndimi yango te mais epekisaki mi te ke mondimi akende kotala mosali ya Nzambe etosolobi ndenge na oyoka yo mais ke basala clique na ndako esalama te. Mais moi prière moi moke po toyebi ke oyo Pâques donc oyo tomoni ke nalandi pasteur moko aleli alobi Nzambe Pâques efandeli biso na ndako sata aza moto alokuta donc Pâques efandeli biso na ndako te Yesu azali Nzambe Yesu mpe bakangaka ye te Yesu mpe balobelaka ye te azali Nzambe mpona biso bakangi na bango eloko te do bakangi nde mapangu oyo biso tosalelaka tokenda kokumisa Nzambe to kosangana po te Yesu bakanga biso ezali te ozomona te meme na bandako bato bazosambela kaka bato baza koloba Yesu aza Nzambe e bato mpe baza kolinga komibate po babike tokanga na bandako po tolala pongi te mais tokanga na ndako tobondela Nzambe parce que caractère oyo tomona ngo nanu te ke bato bavanda na ndako malade ye tomboki eza temps oyo Nzambe ye moko amemaki yango ndenge wana quel que soit Satan atelema toni Satan aza na se ya Nzambe ye moko aza komamaka mune yango tozoblige tozala na bandako. Mama Ematina na fête ya Pâques tomona tofandika na bandako donc bandimi oyo baza na kati ya ndako oyo bamonike po eza mosu na Pâques lelo boye omona bakangi babar ben bamozo mo bakiti dans abeti système alia kondira fandaka quelque part wana azukiti na ye afete Pâques ni mopanzi tolinyo opesa bango et puis na bandimi nyonso bazolanda biso tolingi na kopesa bato aba batabar te bandimi nyonso ba chrétien nyonso na tonga fête ya Pâques. Voilà tolingi na kopesa bango toli ezaki moko na bakambi na bango nyonso moto asambelaka tant que aza chrétien azalaki toujours na message oyo ezangaki te koloba ke toza na temps ya méditation soki balobi na biso vanda na ndako tovanda na ndako mpona kovanda te to médite oyo tozwaki oyo bateyaki biso oyo balakisaki biso mwa ndambo wana esengeli tosalela yango chrétien azali moto ya vie de prière yango quelque part nazalaki na message moke koloba na peuple de Dieu koyeba ke si bakoti biso na kati ya ndako tozala me eyali mpona moto apengwa te moto abeba te parce que Satan aza trop risé toza na Pâques oyo toselebraka yango na esengo toza libre mais sika sikoyo toza na bandako elingi koloba te ke toza na liberté te toujours Jésus Christ aza ressuscité asa sekwi partout oyo bakangaki aza te tukompe biso mpe tozali ya kobika ya kobima na cercle moko boye liloba moko boye posa moko boye ndenge moko bato babongisaki biso déjà tozali libéré même na malade ona nga naza na kondima ke tosi tosekwi na yango eza lisu na avantage te même soki bato misato batelemaki bande kosala makambo ebelebe au moment oyo tozobaka Jésus Christ azali ya kosekwa akoti na baactivité na ye frère tokoyoka nsima mikolo oyo ekosama parce que ye ayaka kokalkume batempete ye ayaka kolongola moto na kati ya prison kobimisa ye ayaki mpona kosala ke moto ase retrouve na image ke eza na Nzambe moko to maître moko atelemi akosauve ngai ye wana aza sauveur na biso asa sekwi yango biso tozwi mwa kimia tosepele ezalaki mwa motema pasi tokosala nini tosali mais au moment lelo tocélébrer Pâques na kimia pour moi toza na kimia parce que moto na kati ya ndako atie mabolongo na sala bike Yesu azali Nzambe asekwi yango na nde ya kolanda mais ya koloba ke toza na kaka nga namoni kaka moko eza te parce que Yesu na kati na biso oyo toyambeke molimo toyambaki bakanga yango te bapekisaka yango te mpo mona ke bamission ezosalami nango bato na kati na ndako bazobondela
bakambi pe oyo baza na moyen baza na bachaîne na bango batie yango bamosusu baza na télévision bamosusu baza kolanda na bawhatsapp bamosusu na facebook bamosusu baza kolanda yango na bamoyen ebele na kati na batelefone baza kolanda mpona koloba ke évangile moto moko akangi yango alie yango aza te. Mama Emma tomoni lelo na ntongo donc mokolo ya fete ya pake mbula ebeti naoki bato mosusu bakomi na bawhatsapp mbula oyo elongoli maladi nyonso esili donc mpona yo na ndenge spirituel mbula ebeti na pake omoni yango ndeni eza mbula moko kitoko parce que tokontaki yango 1 2 3 soko otuni na bana nga mosula nse bango bazwa mai na katini babima na libanda le ebandali kaka lere ebandi kaka kobeta makasi amina ankai bozwa mai wana bosalela yango na biso bango libanda batoki mai baza na président batoki mai na bimai eza très important mai oyoyo ezosala makambo minene tobimaki na libanda to bamosusu bazalaki na kondima na moni mpe bajeune garçon mosusu bazalaki na bango libanda bazosola boye mpona koloba ke na bandi koke bango koloba ke mokolo ya suka peut-être bato tozonéglige bango wana nde eza bakomona bango parce que révélation mai eza na bato ebele te biso tomeki libanda totokaki mai wana tosukoli bilongi na biso tosentona mai ya mbula. Oui, révélation mai ya mbula ezobeta mai wana ezalaki mai ya malamu mai ya kopetola mai wana eyaki kokombola bamikumba eza signe ya malamu ntango tozocélébre pake embula ebeti l'eau c'est la vie mai wana eyaki kodégage kokombola kopetola oyo andimini ete etali ye me biso tozotambola na ndenge inspiration ya saint esprit eza kokamba. Mama Emma naza na question moko euti musika euti pa mama Béatrice lao na Belgique alobi ke non amonaki dans moi yiki boloba moi mungu yiki eyaki kati na monde entier surtout mingi awa na kati ya vie na biso ya kini balobi ke non oyo nyonso aza na kati oyo nyonso aza na bible ateza esika afongola bible aomona suki eza lokuta azwa suki wana tia na maya mila eza lokuta konera virus kosila nge posalaki yango mama jamais omoi na batemps oyo oyokaki yango nayokaki yango nalingai mpe soki oyoka yango te parce que nzambe basakanaka na ye te omoni na temps nde tozali bamessage ezokita mbala mbala pourquoi bamessage oyo ya liboso ebima ke tomoni boye maladi moko koye koboma bato mpona ekouti boye mpo ani bazoki yango te kaka lia virus ebimi ekomi bosala bosamo non nakosungana na bato bakeba yango satana alobaka mpe mingi banganga kisi mpe bazoloba embrouillement eza makasi tika na position moko oyo omoni ke ekoki kolukela ngambo olobi te yango wana bana nzambe bososola lere sekoki mutu na mutu ayeba kose repenti toza koinsiste eloko banda kala mutu aluka yesu lokola nzambe tala sikoyo lokola toza na bandako bozomona yango te ke soki oyebaki yesu te oyebaki kosambela te oza kotambola kaka bongo me mutu azalaki deja koyoka mbela ke esengeli totubela esengeli tosala boye bango wana baza kokɔta na repentance kotala ke tout est vanité soki nzambe te mutu mosusu aza te donc tososolaka yesu azali nzambe tososolaka yesu nde moto azali suka oyo le chemin de la vie aye mpona kosauve biso tala lelo oyo balebi lelo eza fete ya Pâques fete monene ya bachrétien toza kocélébre yango na bandako na biso na baforme ebele ata ozwi eloko te me kaka elambo wana ozwi ata nini lipo bozwi na kati ya ndako bolie bobondeli nango mosali na nzambe abondeli nango ekoleka malamu ke bofanda na bamiremire efutela oyo moko te parce que eza ntango oyo nzambe alingi tozala bongo. Mama Emma tozonga mwa nsima mwa moke donc toyebi ke na avenir place nazalaka donc mama prophète atamboli avenir mobimba coin ti coin donc na kamwa ya belele fongola bible otala okomona suki tozonga na likambo ya suki mama Emma fongola bible hotel na kati okomona suki donc to expliquer banzimi oyo bazolanda biso bino boza basakoli moi malembe to brûler be étape te donc suki wana mama Emma tongi toyeba prophétie ne utaki wapi po oza po mosakoli prophétie utaki wapi bien que prophétie ya suki eza mensonge donc eza na ngwa lokuta bayika bakosa baje soki mutu akosi na mutu mosusu accepter koencourager mutu akosi baza toujours bango mibale ndenge moko parce que mama Emma eloko chose grave ngape na mwa biblia na ngana na ndako na fongoli bona moni suki siko omeli suki ba voisin te mama ngana melaki te kasi bato babike po bato babike ifalaki akende nango sikoyo kuna na bamboko bato baokufa po bamela yango po toyebaka eza nzambe parce que awa bato bayanga bango na maladi te baomela yango po wani akende kotika esika maladi eyali po tomona solution parce que soko bato badiscute bamoni bamiraki yango osambaka wi makambo eza ya solo. Mama Emma to sauter moi page to ke moi liboso moke toyebi ke
donc na mboka na biso toza na mwa baproblème moke bino koza basakoli donc toyebi ke basakoli mosusu bayaka kaka si ekomi ntango basambela mpona président malade a risque boya te baolanda biso bayebi toyebi na biso mais toteki komona ke non basalisi bakisi moko boye o bakisi wana e ana Congo te toto kolanda pasteur moko mpe aza mpe koni ayebani alobi ke non boza bakisi wana cash boza plus de 100 députés la moka boza plus de nini boye so bosangani bino nyonso bosala ata 2000 personnes pisi bana na bino bobanda nano na batongana epa bana na bino epa na nga na banzimi na nga toboyi siko mama ema tolini nokoyebisa banzimi na yo na tongo bazoya nango ya coronavirus bazwango te po ani baza na virus te po tobabi ke non maloba mokonzi alobi tosango toyoti mpanza mokonzi alobi te tomela bakisi mokonzi alobaki tomiprotege tomibatela epuis bayaki oloba lisusu batongo ezoya po akobeta batongo non tongo wana ekobeta maza na bato baza na barévélation ya batongo biso toyebi ke maladi oyo eza kanda na nzambe omoni lisolo bazwa te mpo bayebi pourkui bakozwa te mpo balobi boye te bakozwa te parce que biso tozwaki déjà na février awa tozalaki na prière ya 14 jours non soki tokozwa tonga yango wana ezali nini saint tozoli eza mpe moko tonga ti soki toza na saint esprit yango moko eza tonga nzambe azosalela bato nyonso ndenge moko te mais biso tokozwa tonga te parce que toza maladi te donc balandi nyonso bozolanda biso émission ezekoma elengi balobi fongola telefone na yo soki oza na bible mopanzi tala bible mama ema akomimisa toujours verset toyebi ke basakoli bazalaka toujours kana baverset na bango toujours na maboko donc balobi batongana tozwa te totika batonga totikela yango bato wana bazwa oyo elobi paster tolandai totanga kombo te alobi bosangana badepute nyonso bosangana na bana na bino bozo batongana kaka bino moko mama ema tokende mwa moke na politike tobima mpona balobi politike ya mboka so okipango te yango oyo moko ekokipe yo etanke mosakoli tota omonake non politicien moko ayebani donc bakangi ake prison oyo ayibi mbongo ya comment dirais-je oyo ezolobama kaka nde ezolobama mpona yo otrouvango ndenge nini maka yakaisala eza yakaisala ya nzambe eza ya nzambe tout d'abord oyebi nga naza politicien te mais balobi ke non il faut toujours bino boza basakoli boza toujours basakoli donc biso nyonso toza bana na bino toli nini okopesa bango po toyebi ke soki abimi eza yikiyiki yango na bino wana eza yakaisala eza yakaisala ya nzambe eza ya nzambe donc nayebi kaka moke koloba ke soki moto asali mabe bakolandela ye na etumbu na ye soki avexi na etumbu na ye azali te soki azali bango bayebi nini bakolo mibeko ndeni banda makambo na bango me mpo biso tobakisa yango tobakisa te biso tozo kosalela mingi oyo nzambe alingi na biso tolandela yango tokoki kosala na ebandela tina suka eza te na kokata likambo ndeni na okotongo mpe ndeni yakaisala ezali yakaisala donc tomoni mama lobi yakaisala ezali yakalisala soki pouvoir bozwaki ndeni bopotama bino na bino mama lobi tokende lisusu mwa pili ya moke mama ema toyebi ke esalinga mpasi na motema donc tokende ka malembe ese bapaster mpe bakokufa na malade oyo pourkui ozanga na susi bapaster bakufa na malade oyo paster akufaka na malaria akufaka na typhoïde akufaka na tuber akufaka na maladi nyonso soki etangami te akufa nango soki etangami mpe te akufa nango te coronavirus bino bozobanga liwa mpo na nini wi moto akoki kobanga liwa na sens ke azali na bomoi boye moto alinga mbeli te moto akolinga mpe atyele poison te moto mpe akolinga mbete masasi te me liwa oyo nzambe aza kolobake ntina suka nango soki moto autaki na mabele akozonga kaka na mabele mission na biso na suka eza liwa donc ntiango na motu noke même si moto baloki atani soki ekomi likambo akokufa moto akataka likambo wana ezalaka nzambe ezalaka nango motu te mpo tomona bepreuve ebele obonde ya motu boye akoti kutu koma mais après bobonde nzambe ayokema azongisi ye mosuku takoti ne mpe koma te kaka pa fabrike ekiza sai nini akufi mpona komona ke suka nango liwa ezalaka nzambe même nde tomoni kuna bamboka wana eza kosalama ndenge wana nzambe aza na kati ozomona même si satan azaleki nzambe na makasi te nzambe aza na kati mais na biso nde eza kointerpele biso toyebaki ya solo ke tokita tomata ezali na mokonzi oyo akokani na bakonzi nyonso te
donc mabele likolo na se na mabele na biso kolo nango azali soki yozwi ndaka kofutela même okutaki ochanga changa loko nakota kuna ovanda ka posa changa na changa okolingo bongso cha mwa couleur obamba basima po ebi ma propre nde bakoyeba ke mutu oyo image na ye ezali bien nakosi. Mais alors soki yo lingi koteka liboso wana mwa mai boy mwa salite boy mwa fulu boy eza image na yo lingi, mais soki yo lingi yango te okosala partie na yo obongisa mpona kolakisa ke il faut na bongisa partie na ngai. Non koloba ne wate baso kufa bakufa coronavirus. Ok, baladiens bolanda biso boki mama Emma alobi TV zangonga ezoki malembe. Mama Emma toyebi ke na minute ata bato basambelaka te bamo osambela bato mosusu nde baza boye baozela verset biblique po bayebi ke baprophète bayaka na verset baozela verset kaka mingi te. Donc mama Béatrice zela verset kaka mingi te ezoyoka mingi te baopesa bino verset botanga bino bokimaka na kati ya bible inspiration ezali inspiration mama obi inspiration ezali ebongo ntina bandeko oloba nzambe ndenge kaka bakachere wana balobaka keno toza nde mona bango te papa na ngai. Mama Emma naza na question moko boye nangi natuna moto na motala na mosala ese batakisi mpona tomona meme na batakisi ata banganga bakachere bango mpe baobanga kamutu koloba na oke bato nyonso oyo aza na raisonnement ayeba ke nzambe ateyi biso nyonso koloba ke grande puissance oyo biso tiaka elikya États-Unis ni Italie kuna nzambe nde avandaka kuna nde soki okoki awa te kuna nde epesaka pouvoir mais nzambe alakisi ke sa ye mutu mosusu azali te donc fo mutu na mutu afungola matoi yo nganga wana yo soki nani marabu wana soki po yo oza judoka casier donc monaka biloko nosaka eza babaje wana osalaka wana bapermetaka osala yango mais mokonzi makoloba osala yango te osala mpe yango te. Donc nyonso mabolongo nyonso ekumamela ye nani mokonzi ya bakonzi ozomona ye na teme le roi des rois, le seigneur des seigneurs oyo biso tokoki kokangama na bokonzi ya likolo toluka nzambe wana surtout biso ba peuple congolais. Nzambe azoba na biso abike mboka oyo ezali ya ye atiela yango miso eza mboka ya promesse marche pie na ye eza mboka oyo ekobimisa basakoli basala nzambe ya minene oyo bino obenga minene tobenga bangolo te o basete eloko te komezila mutu na ngolo te aza mbisi balobi mbisi na mai mutu na mokili nyama na zamba mutu na mutu na esika na ye mais tongo bato mosusu balongoli mpesa baloba mutu na mutu na esika na ye baomi bangolo babimaka basete na yebi te so biso wana eza babiloko na bino wana eza nango na ntina te me naza koloba ndenge wana ke mutu nyonso asosola ke oyo eleki bo mutu akoteya moninga aza te mutu akoteya moninga na makambo oyo aza te. Donc comprendre que ça na ma force na moko boni oyebaka ke mokonzi alinga pupola rape toyebaki bato ebele bazaka bato makasi ba homme fort ba femme fort bato des fois te na kati ya famille aliaka sisa soka nango adaye koko na biso aza na biloko mikishi biloko minene soki alobi boye moto alimwe mais soki nzambe abi lelo zolo likolo atalisi biso mpe na bakonzi mpe balekaka wana aigle bapesi yo kombo aigle bapesi yo kombo mokonzi ya banyama soki ngonga beti takata okokita kaka donc mpona komona ke tolobake mpo monake nzambe aza na ye kaka aza nzambe na bonzambe soki ezalaka bongo te loka biso tobonde ya baka mosusu boye babengi yo alinga kufa bonzambe asali okasi abiki me bana na biso bakufaka te mais lokola nzambe alakisi ke ye moko moto aza patron ye nde moto aza maître ye moko nde aza responsable ye moko nde aza maître ya souffle de vie donc biso bato tobanga balolendo tosala ya pamba. Donc c'est-à-dire soko yebi ke ozosala mabe tika mabe olinga te onyokola moninga olinga te otungisa moninga po okotika mboka oyo po biso mpe toye bamosusu mpe baleki yo mpe koleka biso mpe tokoleka yo mpe okangisi moninga tika okangisa moninga mosusu mpe bakokangisa yo mpe na ntina soko osali mabe lwa ekolanda yo soki basambisi yo mpe eza malamu te eya bongo te yo mpe wana obimisaka bato bangolo obimisa mpe coronavirus abimisa te me olobi bien ngolo coronavirus ya kombo mosusu abimisa ndeni donc okomisa bato bafleve congo okomisa bato bamason balobi te yango ngai te mama Emma
Habite yango. Mona ngola bimate mama Emma. Na mona ngola bimate mutu te po ngola pa ko mananzo ta mutu te po aza ndongo le aza fleuve ta zanité. Ngola wana mystique so batie na kata nzoto makana molimo. Parce que na nzoto okova na ngote o kutu mutu. Bafanda wapi mama? Ni. Bangolo. Yo ko tanga na page wana ndeni. Bafanda wapi? Na za muta page wana te, na ebi yango te. Yemo o ya sala ngo ayi pourquoi sala kiango. Ne juger pourquoi bo juger mutu. Coronavirus yango donc baluka muto aobengane na video akende. Et bon wana ezalo kwa bozo chola basa nzambe oyo bali awawa ba osa musana bango. Nzambe ndio okata makamna bango. Oyo babi ba makasi kombe bakufia. Bakufi kombe. Pana biso to ka so dia to ndena ba 200 mais ya basala nzambe ba basala nzambe to mo basala nzambe bakufi te mais libana mboka to mo na basango donc bazokufa. Est-ce que ça battu lui quand on te serait bien côté o to moni kudu na ba musicien o to bi ba musicien za na libo sa nzambe o bata moto makasi na mama ba fa na ndako bazo la kisa biso to zui grâce ko ko nzamba za ya on habite nzamba pesi biso ngolu alobi ke botala na ngambo omoni ni salami bino bo se repentir atali wezu zo na kimia oyo wana avec 1000 dollars mam papa ozo ka kali kamba pe mawana ozo ka kali kamba pe mawana oyebi pe monde zo kanga batute papa au moins bilo to lo balubana po ekweli yote mais de préférence eza bino ba journaliste eza ba pandisa ndenge nyonso boy ba pe ko sosola ke nzamba zali o banga basala nzambe soki nzamba tie batu na yebo banga bango parce que le lobo so ba prière banani ba sa prière on ça ne pas tie ba catégorie ba to ba ko invoquer ba benga ye o ya tie bango ndenge lo baka ke ngana zana te mena tie mutu na ngai aza wana bosisa makamna ye soki na ye na ko remplacer azate e bongo siko bino banga basala nzambe te bozo luka eloko ni yango na pe eye kuna na mboka boko mo banga ndeni bonganti na kata ndako ndeko bikisa bato mama Emma donc tozoki male na suka ese na mboka na biso oyo donc bato ba mela o baloba ba sula donc malade walo coronavirus ese ofanda na nzoto ya mutu oyo nzoto etonda na gene obi ya gene mama Emma nzoto balo masanga walo ila msetonda na gene soki na lobi ke ofanda na nzoto wana na ebi ya gene za trop dire agene toyoka yango masanga ngo toyoka yango yeso mekango mama Emma na omekango te po eyele ngai te siko maladi wana ese bato amelaka gene ofanda kati na bango iyo lobi ya gene bongo bato oyo bana poto amelaka ba whisky lokola ekomela bango lokola babenga ni mai azokomela kwani kangi bango meto ka nana za anticorps jamais papa tokumisa nzambe nzambe ayokeli biso mawatiki biso tozala mais yebaka ngoke na 2019 bato bakufaki pe ebele ya biso ele biso ndingo na kutu kufi ebele ti te kokoma awawa na ba nini ba janvier ba sili kokufa ebele même siko bato baza kokufa kaka soki botangi yango na nombre ya corona na kata Kinshasa ngo to na Congo ngo eza kutu soko mate bato bazokufa ebele oyebi yango te soki nzambe kotindika kuna ko pe kotindika ba musupe koto biso nde to sosola ke totika mabe totika koyinana totika na kofundana totika moyibi totika kotia bato mal à l'aise mbongo nini tokufa toyeki maboko pamba tokozonga maboko pamba bango na batiki bambongo na babanke ebele bamonta ebele batiki yango bandako ya kitoko batiki yango biso na batiki babituka ya valeur batiki yango pourquoi konyokola muninga pourquoi bolinga kaka mbongo ekangama nango mona non mais mingi ezande ana RDC kasi bososola kikola ke soki bango batiki ya bamonta ebele koleka kutu bino bozalia ebongo yo kotika wana te pona ni okotika ndako étage ozotonga mingi ebele okotika mutule musu utakozwa ngo kutu oboyokanaka na ye te alors c'est mieux banoko toyoka mawa même ka oyo tozoloba ya corona awa ata tozoloba yango eza mpasi baninga mosusu bazosouffrir moyen ezali te aza na moto akosunga ye te bana maladi lipe ezali te taux de jour oyo tovora na taux du jour moyen ezali bandako bato oza kofuta ne tokofuta yango ezali te bino obengi bato ya mbongo bazali babetaka tolo aza na mbongo kasi kolo alobaki na kati na bozangi bato oyo babazwi bakende kosunga baninga oyo bakeleli nde yango na vrai partager ezali 58 les vrais jeunes partager eloko oyo oza nango pesa moninga mpona kokalme tempête
esengo nini yo kozana biloko ebe na kati ya ndako okangi yango otalaka baninga bazolekana wana po obengama nani elobi soki okufi ale batie nzembo ya nzambe bakumisa nzambe nyonso ezali pamba otomona ata moto akisa kufi nzembo ya nzambe ebi wana kotsolama yaya oyo misala ya asalaki yango nzambe akokonte meme olati vete ya pembe meme osali bokonti bible otie na kati ekosala nango eloko ata batile bible na kati ekosala eloko te ye bible wana moye afongola ata ntango nzambe azotala misala na yo ntango oza na bomoi mama ema toyebi ke bamosusu balobaka ke non ata ozalaki no moto ya mabe donc na mwa ntan otike na mwa seconde ya moke osengi bolimbisi nzambe aoyoka yo osenga bolimbisi te me kolinga mutu obongola motema abongoli motema na seconde asuka pakata motema soki obongola motema wana eza devoir ya nzambe ndenge alobi ke soki moto ase repentir asosoli mabe na ye atiki nzambe akobulisa akopetola ye akolakisa nzela selon ndenge alobeli mama ema naza na question moko ya suka na mina tuna donc ana mo tosalaki émission na donc babengaka bango ba maître marabout maître soki nani donc alobi eloko moko pourquoi bamusicien na bacatcheur bazalaka na basi ebele pourquoi babotisaka basi ebele eza mpona soki basengi ye mutu azwi mwana abotisaki na kingandi alekisi ye azwi mwana aboti na kingandi alekisi ye donc toli nini okopesa bajeune fille oyo bara soki amoni par exemple azalaka par exemple soki amoni musicien wana landi amoni mpona eza catégorie na catégorie ya bajeune ema émission na biso oyo tokomi na suka mais nalingi opesa bajeune fille toli mpo toyebiki bajeune fille ya mikolo mama ema soki osala technique moko ozwi jus oteka awa ozwi ketch oteka awa ozwi téléphone oteka awa soutien oteka awa mwa biloko to ekende te soutien ekotula mama ema balingisi soutien te babi balata soutien bazali so bango etuli bango balata balingi yango balata mama ema nakozwa ata client misato olata baolata te bamama bamama te bajeune mama bazali bana mosusu mpe oyo balingi komibatela bazali daye mutu yoka na biso eza na bato mosusu mpe ndenge ozomona soutien wana alati yango te na nzela bayotyola ye mpo bamoni ke aza motu elingana bamesana bo bayebana te bayeba mwana ndako na motu alingi oyoka conseil na oyo batele ngana asese na ngana asi bakokana mama ema oyebi na monde oyo mwana ndako na mwana libanda baza te soki obimisi bango libanda mama ema elateli ndenge moko bama bareseau Vodacom Airtel Orange libanda ndako nga naza koloba aza na ndako aza protégé na koyoka mpe kosalela moto mosusu akozala na ndako mpe aza ne protégé te mpo ayokaka te asalelaka te tokotia ensemble na bato yango tolobi ka en général bana libanda tina 15 ans tina bana 15 ans bongo aza motu te bami bareseau Vodacom wambe baya batuti donc mboka na biso toyebi te donc mboka na biso te mboka na biso eza bien koleka mboka mosusu ta mosusu donc mama ema elateli oyebi ke nalandi mutu moko auti koloba dernièrement alobi ke non maladi oyo ndenge na mboka oyo so ozwi mutu amelaka gene otiki ye ezwa ye te et puis chose grave nga moko nasali baanalyse na nga mama ema soki maladi oyo eye mpe nde ezoya natikali omona mutu aliboma azwi maladi oyo te nalali na butu donc na raisonné mama ema na raisonné naobi biso tokimo sokola maboko sala boye siko mutu aliboma azwa maladi oyo te epuis nga mona asali bezame de conscience tanga mona lobi ntango mosusu mutu aliboma te maza salite bato bakusa pembe na ye te asukana na salite na ye moko ese ezwa mutu aliboma ma ema to partage idée na ona wana etalinga te pourquoi olinga mutu aliboma yebi teke nzambe abatelaka bango yo zwa mutu aliboma oyo aza na zemi abotaka sa césarienne sans microbe azalaka nani na tétanos te sikoyo yo olingi oloba nini nzambe ayebi bango te ayebi bato nyonso mais avandi na liboma wana na kote mpo eza bowumbu mutu aliboma akozwa ngo te mpo na nini akozwa ngo te mpo nzambe azobomba ye ese obikisa mpe bato ya maboma nga na bikisaka te me na nzela ya nzambe bato maboma babikaka mpona toyebi ke so natali boye nao raisonné kaka bajeune fille baoboma mboka okosi mama ema donc bajeune fille baoboma mboka mama soki otelemi kaka na balcon na yo bando ota bajeune fille so nde baoleka omona bango donc ndenge moko
Ce que moni oyo ya bien loba po na yebi ke bana église mongombo donc bango na mona bango nyonso bien mais bimana ba église mususu mwana oke l'église ani na soutien te mais na yebi ke mama Emma alobi ke no bino nyonso boya na église mongombo iza na gang Christ roi asomba valise asomba te opesa bango te mama Emma apesa bango te vome kutu mbona na kino tika ngata bato bali la pasi na maladi kuna na kino tikila bango to na kino tikila ba veve ke bango na kino tikila ba mama mikolo bazala muta osunga bango te na pesa bato anko ba pesi yo suti olata pona ko bomba mabena opona o tambola o mo ma propre yo lingango libanda ngana kino ko pesa suti po bwa ngo lisusu oya yo moko boko somba oya kolata bala na Nicki Minaj bazala ka vina bango na me bakufa ka pe nokia baliwozo to mona masumu sokeleki masumu ndezo bomati bongo esami kuna désobéissance olingo zo place nzambe bango pe bazo place nzambe nzambe zo bokola na betape na bino tina kuto osuka bango balingi presse boni oyo bakufi pona bas $1000 boni bakufi na $500 boni bakufi na badenge bele boni ope azuize miango pe evandita akufi boni ope azuize miango aboti ya presse bango vine bebi na sida papa omoni mutu moko na moko asosola ezali kamuteke to moni yango na kingasani bongo na masina to moni te na nite donc coronavirus to moni yango partout monde entier bat baleli likambo oyo donc mutu na mutu a se repentir to ki ma coronavirus te mais to ki makanda na nzambe po to yebi ke liwe ko ya me la biso na ndenge wake na kimia ke ozo mona liwe ozo bangango ndenge ozo kufela oyo moni yango na misu te me ota baninga musu ninga na moni ndamu kaka na moni ndeko mwasi e bavanze na kiti akopema oto azme kosa donc soko bigi gloire à Dieu na kanti baton ba big sami oyo yebisa bango buso bato so azaki ndumba atiki kare manzamba zanza pa kutai na nzambe mais ba musu batika te wana bota ndete lobaka TV zangonga émission na biso ekomi na suka mais tokito tikela mama Emma ate ya ba jeune fille o baloba na te ba jeune fille te mais nazoloba aloba nazo pesto na kota na exhortation pour na biso nyonso pour na ba jeune fille ati ba nyonso mais mama Emma nga prière na ngeko zala lobela na ba PD na ba lesbienne na ba takisi na ba marabout na ba balingami bala bato na ba fille oyo donc alula neka atata bitata za bien tata apesa tala te bwana ya shwa na eti na ba o balinga ya shwa nzambe te donc Zambe amona bango maloba epa mama Emma mbote na biso so batu bolandaki biso mise komi na suka na tikeli mama Emma asakola pona bino miso na kangi eza pona Zambe ayoka biso mawa na ba fi o balingaka kaka bulu yeke jipa mukuse o pona zo mupepe donc tikeli mama Emma maloba bye ta solo Nzambe na biso azali Nzambe ya bolingo na nyonso to ko partager awa na zalaki na message moké na Juge chapitre 16 ko bana na 15 verset na 21 na ninga ko loba kamo moké na ya secret ezali force moko ya vie ya moto o ya ko kozana ngona kati na se na moito na mokili parce que ce qui moutaza na secret to moto secret n'est à dévoiler azasu na puissance te biso ba na Nzambe to moni makamba corona awa yuti ko leka aboyi lelo to komi na likambo ya pasika to lie lambo to célébrer Pâques na biso ndenge kaka etanga makezala Nzambe akumisami na ndenge wana meneng na loba boyo muto wana ndako yo mutu osambelaka yo nde oza chrétien yo nde obanda kosambela banda kala siko balobi na biso tozala bandako attitude nini yokokozala nango parce que diable aza trop risé moto mosusu azali chrétien pousse-pousseur c'est-à-dire batindikaka ye kaka po asambela mais lelo oyo toza na bandako toyebaki te mais tangami ndenge wana tozala bandako tososola ke kozala na ndako ezali na bakomba ebele nzela ya ndako ya bandako na biso koboya yango te mais kobosana toza chrétien identité na yo koesa yango te mpona bilobaloba mpona kotongatonga
po lokolo ozokende église na pokwa te ozokende dimanche te ovandi na ndako omoni ke yesu aza su na nguya te yesu aza na nguya yesu aza makasi ozalaki mutu moko ntango ozobondela makambo ezosalama miracle ezosalama bitumba na yo bozolongaka yango bato mpe batumisaka yo bazokoka kokanga yo te parce que ozalaki kokangama na yesu lokola mokonzi mobikisi mobateli kotia bofrande na yo badime na yo baction de grâce mpe kosala volonté ya nzambe na ndenge mpe ezotindama na etonga oyo ozosambela mais eloko moko toremarke tokeba tala samson na kati na juge oyo na oloba samson tomoni eke azalaki na nguya makasi nazokata yango mokuse nguya makasi po te azalaki mwana bikila abotamaki ndenge nzambe alingaki abotama ndenge mama na ye aprotegeaki ye mpe alongaki tomonaki samson azalaki makasi na mboka azalaki moto akolonga ye azalaki te akomaki mobali ya nguya mais esepelisaki bato te parce que azalaki kobeta bafilistin chaque fois esepelisaki bango te bazalaki kolinga bayeba force na ye ezali nini pourquoi kaka ye nde abetaka bato babetaka ye te mais na suka nango batindelaki dalila ya atala ye aflate ye lokola mwasi po ye mpe azalaki na botene na kitoko aflate ayeba nini ye azali premier tour ayaki esimbaki te deuxième tour ayaki te troisième asali tout esimbi mpe boye atuna ye lisolo ke pourquoi yo ozalaka na makasi oyo ozwaka yango wapi ye alakisi ye eza na mutu na ngai suki na ngai nde yango wana ezali force na ngai nde yango wana lokola ayaki na mission ya kodétruire ye akataki suki na ye tomoni samson babomaki ye miso samson bakomaki kobeta ye samson bakomaki kosalisa ye makambo akoka kosalisa ye mais alors samson oyo abiba ya liboso azalaki na nguya ya makasi oyo moto akoki kotinda ye te ezalaki kokonza kobeta kotelema ndenge biso bakretien tozali lelo bavandisi biso na bandako okeba lelo ozalaki kotelema oza na batémoignage lelo ozalaki kotelema kobunda bitumba ozalaki kolonga keba na dalila na kati ya vi na yo dalila koya moto oyo spion moko batindi ye na vi na yo oyebi bato bandaki kobundisa baza kotanga na coin mikolo vie de prière eza te mikolo okoti na makambo mosusu na masolo kotonga kokritike posa ya nzoto makambo ebele mais nakanisi soki otikali ndenge wana bakokata osuki ntango bakokata osuki bakosala bakoki kosala yo mpo nini tomonaki elombe oyo bakataki esuki misu wana nde bakangaki yango eza lokola bakangi yo révélation komona su te soki kokata wana ezali vie ya sanctification balongoli yo vie ya méditation balongoli yo vie oyo ya vérité balongoli yango vie oyo nyonso ya malamu ozo ya obéissance ya soumission na kati na kolanda liloba nzambe na vie ya sanctification ozala nango mpo ozala protege ozala makasi soki likambo eyoko kotelema obenga nzambe asala balongoli yango nana kolongola yango eza bizaeli ya ndako eza bizaeli ya quartier eza bizaeli oyo otika oyo bandaki koniokola yo oyo esaki ke oyo koluka nzambe yango na totelema keba bakokata osuki soki bakata osuki force nyonso sai nini ekuei nana koluka eza moningo ya pembeni nana koluka eza ndeko moko oyo oyebi kabundisaka bino nana koluka ezali vie oyo toza komene ya lelo oyo ya kitoko te ya malamu te parce que ntango vie de prière esili puissance eza susu te mais lelo yesu asekwi tika te suki na yo ebota tika te suki noriashika suki na yo ekola afin kokoma makasi okoma engambe po te muta vie ya sanctification muta vie de prière basakanaka na ye te donc partage na ngai moki na koloba yango ndenge wana ke tolinga te basuki na biso bakata biso lokola toza na bandako donc na kati ya ndako kangama na yesu vie ya sanctification yeba mpe kokutanaka na mokambi na yo yebanaka mpe kosala volonté ya nzambe batie na ndako mpo kata makambo nyonso te yango nde ezokangisa vi na yo okoma makasi ozala monene nzambe mpe atalela yo yo mpo talela nzambe mpe akende na liboso mais soki okoti ndako okati bacourant nyonso bacontact nyonso yebaka ke bakorejoindre yo na delile akokanga yo soki akangi yo kozala dépouye bakozongiso na bowumbu oyo aza na mato ya koyoka ayoka motema kondima andima ngai babino mama ye makai belena nakoki kopartage na bino yango wana tika te ya solo nzambe oyo alingi biso tokomaki na pake apamboli biso mbula ebetaki makasi asali akoki kosala nsima mikolo mpe tokomona ye aza nzambe malamu mpona bomoi na biso.